mbote na bino batata bamama bandeko esengo mingi kokutana lisusu na emissio na biso clagma watefou to na lopoto mur de la montation point tv tozali kolobela na pokwa ya lelo liwa ya mokonzi hugo chavaiz mokonzi to presidan ya mboka venezuela akufaki na maladi ya canser na mokolo ya mitano na sanza ya mars na mobu oyo tozali na yango to mpe le 5 mars 2013 ezali motuya mingi koyeba mwa moke makambo malekaki na mibu mileki liboso ya kufa na ye na lo 1 ma 2007 chaveze alobaki polele ete alingaki ete mboka na ye venezuela esengelaki kolongwa na fond monétare internationale mpe na bankue mondiale na bamboka mingi ya amerique du sud fonds monétaire international ezali na réputation ya mabe mpe ezali lokola eloko e loko ya mosala to instrument oyo gouvernement ya etats-unis ezali kosalela mpo na kosala balien socioux na bamboka ya sud ya rio grande bankoto na bankoto ya banyongo ya bamboka ya amerique latine epai ya fmi to fond monétaire international ezali moko ya makambo oyo ezali kopekisa to ezali obstacle mpo ko na kolongola bobola to pauvrete na bamboka oyo ya amerique latine chavez azalaki amonaki mosika mpe azalaki na vizion ya kosala banke sud americaine mpo na kodefisaka mbongo na, na ba bikolo oyo mpe banke oyo e ko ekokaki kozala lokola moyini to adversare ya fmi chavez alobaki na bato na ye mpe na ba basud americain mosusu ete na mikolo mikoya tokokende lisusu na washington te tokokende lisusu epai ya moto moko te mpo na kodefa mbongo na ebandeli ya sanza ya avril 2 a 7ambo to debut avrl 2007 venezuela eyebisaki bato ete ye asilaki kofuta banyongo nyonso na fmi mpe na ba bankue mondiale na, bank Mondial na azali lisusu na eloko songolo ya kofuta te na ba-institutio oyo mibale oyo ezalaki kopusana makasi liboso to avancema monene mpo na independance ya venezuela bato mingi bazali kofunda etats-unis d amerique ete alingaki kolongola chaveze na mokili mpo na makambo mayike ye alingaki kosala ndakisa kolongwa na fmi kokomisa ya letat to konationalize industrie pétrolière mpe lisusu proje ya konegosie lisusu pétrole na dolar te chavez yemay alobaki lisusu nkala mingi, mingi te ecqe ekozala likambo ya kokamwa soki etats-unis damerie edevelope teknologi oyo ezali kopesa bato maladi ya kanser etske ezali kokamwa soko moto moko naino ayebi yango te pamba te ekoyebana kaka nsima no si ya mibu tuku mitano to nsima ya 50 ans ezali likambo ya kofungola miso mpo na komona ete biso banso bachef ya baguvernema ya bamboka biyike oyo ezali kokritike etats-unis biso banso tozali kobela maladi ya kanser soki makambo oyo chavez alobaki ezali makambo ya ntango mosusu te to mpe hypotese te kasi realité na ndenge wana tokozela lisusu mibu tuku mitano te to 50 a te mpo ete bosolo ebima mpwasa na polele totombeli bino mpokwa elamu nde na mbala ya sima tokutani lisusu mbote na bino